Eza mpasi. Eloko moko na koloba vraiment, ntango bazwaki idée na bango ya kosala soki na indika na bango wana, est-ce babenge Belvi na telefone eke Belvi tosali boye? Non. Yango nga na oloba nanu, bamama na mibale oyo asuka mboka na oyo ya yolo wana, omoni na vie, soki oyebi kaka kobombaka bana mike na ndako, ata likambo moko eza nango normal, okende oka na sens nini, oyebi ta te. Nga tema nabombaka bana mike, donc obanda omona makambo nini otuka nde ya bana mike plorike. Donc nde bazovote Belvi, ezokota te, connexion toujours boye na boye nabi. Ah, vraiment, baluka bango bazalaka na mposa motu ya Bellevue o to nzoto ya Bellevue to makolo ya Bellevue. Koma ndenge eza bongo, makambo tu basalaka wana kaka so Bellevue aparticipe, ekomaka toujours ke o bambutu mbutu. Soki ndenge nini osali compétition, yo vraiment ti ovandi epa bino na suka mboka, mpo koma ata kutu quartier eza nano ate. Salut, bonjour. Très cher internaute de partout que vous nous suivez, nous sommes sur Dada International, le choix de l'excellence avec la femme à plusieurs options. Moto bolingaka mingi. Parmi nous, allez les camarades, nous sommes là très contentes de vous ebele ozolanda Dada International télévision partout dans le monde entier. Je suis avec ma consoeur, ma sœur, Bobby mwana mosuka ya famille Libota. Donc Bianca, c'est avec elle qu'on aura le temps de décortiquer cette émission. Et je sais que cette émission fait énormément plaisir na famille Libota mobimba, na la grande communauté ya badiaspora nyonso baza na monde entier. Le papa na Amovi John Dabi babi, le grand couturier na Neuchâtel, na Goma, toza kuna prêt à porter tout sur désir nyonso okolinga akotongela yo. Nabosani yo te, ma chérie Jocelyne Mat en direct des États-Unis. Nabosani te bacompagnie de Dada International nyonso baza partout dans le monde entier. Napesi déjà ndeko na nga mbote. Maka, je te salue, bonjour, boni? Ouais, bonjour Dada International. Bonjour, vraiment, bonjour à partout dans le monde. Parce que nous avons que na kanti la patronne, la culture de l'écriture, maman Tioma Tioma, maman Moroti na Rai Goshi, maman Ochigar, maman atika bango na défaut, bakolaka me bandimaka kaka te. En tout cas, bambote ebele na famille Libota. Voilà, bambote na famille Libota, bambote na la patrona. Donc nous sommes là toujours, mosala ekosalama, bato balingaka biso, la famille Libota. Bolongwena na Dada International, kote na famille Libota, bosakole otali bafilm ya éducatif oyo eza kuna. Olongwena kuna, oye mpe na Dada International, esalaka biso plaisir na trop koyebaki toza na bino. Boni basango? Oui, basanga Kinshasa comme d'habitude, basanga bato ya kinki na kolata kaka ezali, sauf que bazaire ezozika. Nayebi te, Bellevue banda kanga, banda simbaka internet depuis 2016 ti lelo, eza kaka Bellevue, Bellevue, Bellevue. Donc ti lelo 2023, tokota 2024, moto oyo akolesa bato, akopesa, apesa bato misala na internet, alesa bato. Lelo bato, bafamille mosusu bakolongwe France, bajournaliste. Donc moto na succès quoi. Voilà. Donc, avant de Bellevue azalaki nominé na Mongita, du coup tomonaki olongwaki mwana mosusu ya famille Libota. Nayebi te, yo oyebaka makambo nyonso, oyebaka baactualité nyonso, okopandela biso teke na bato bamoni ke la patronne alongwe na liste. Koto balobi ya kimi, koto balobi akoki compétition te. Ye alobaka azalaka na famille Libota, bongo famille Libota bakoki kotumba. bango mama te. Vraiment, donc d'abord eza mpasi. Eloko moko na koloba vraiment, ntango bazwaki idée na bango ya kosala soki mondika na bango wana, est-ce babenda Belvi na telefone eke Belvi ye tosali boye? Non, mutu moko atikala kobenga ye te. Batikala, mutu moko atikala kobenga ye. Sikoyo ntango wi amoni nazali, ok, na participe kaka koma ndeko nyonso bazanga mpe na ntango akoti, amoni yango eza nango comment, trucage eza par rapport eza mpo nga na vote nano ezalaki banda nakotaki perturbation ya réseau. Biso nyonso tomekaki. Bande bande kaka nalali meke esili kaka. Bato nyonso natinteli bato, bato bakobenga babi o ndenge tokota te, ndi yango ezofungama te, eza ndenge nini? Naye kobandela lobi nango na ba 19 heures lisusu na bandeli pasi pasi pasi. Fin de fait, ntango kaka na vote boye, bamoko namoni Ester mm napesi mbote, abengi ngai, abi nanga Bianca, tikanga kutu ndenge na bandako bengo bazakala mpona yebi soki kovote so te. Belvi akite na ye, akite, akite ndenge azali. Abi non, par rapport ke oza yo moko te, ndebisaki na bato ebele bazodéplorer ke non, nde bazovote Belvi ezokota te, connexion toujours boye na boye. Nabi ah, vraiment baluka bango bazalaka na mposa motu ya Bellevie o to nzoto ya Bellevie to makolo ya Bellevie. Koma ndenge eza bongo, makambo tu basalaka wana kaka so Bellevie aparticipe, ekomaka toujours ke o bambutu mbutu soki ndenge nini osali compétition. Otika voix eza libre, moto nyonso avote. Avote normalement. Siko bino bokomi oluka bosala nini oyo, bosala coterie, bosala trucage, place oyo trucage ekozala te. Nde Belvi amoni ke non, oyo bango baza na besoin bazwa batrophée nyonso mokili oyo, bapesa sila sila, azwa batrophée wana nyonso to bazwa na trophée oyo nani, président Fally Ipupa to kozwa ya nini ya nabosani trophée yango babenga se congolais oyo président Fally Ipupa azwaki na bainternational wana, bazwa susu bapesa yango sila comme bango ye nde moto aza odelaka ya kozwa. Sikoyo Bianca, trucage ezalaki po bato ya famille libota mpenza eza famille monene, po toyebi ke moto nyonso aza ne famille libota, tout le monde est Tout le monde est famille. Po tout le monde mpe nde moto alinga avote ne mpe Belvi, bango nyonso baza nango famille libota. Sikoyo bato bazalaki mpona trucage esalami, après lelo bakomi kozwa bien. Ben yango nga na oloba nanu, bamama na mibale oyo asuka mboka na oyo ya lelo wana, omoni na vie soki oyebi kaka kobombaka bana mike na ndako, ata likambo moko eza nango normal, okende oka na sens nini, obi ta te nga tema nabombaka bana mike. Donc obanda omona makambo nini otuka ondeye ya bana mike, po motu amoni eza réputation ya motu, atali ke place wana eza boye, réputation na ngai nde moto ekende kokuya, ekende kobeba, nakocontinue te, il faut nalonga. Siko tellement bango baza baessentiel, bamoni kaka ke nono eza bongo, ah te, soki tobi to retenir nini oyo toloba ke nini atiki na ye te, sika to employe yango na terme na bango, tellement bango nde bazaka ndenge bango baza wana ke Belvi akimi, balongoli kutu komba akimi, bapesi ekomba joueur moko akimi. Belvi akimi, oui, tondimi Belvi vraiment akimi na ye. Akimi na compétition ezalaki kaka Belvi na Sila te, baartiste bazalaki, namonaki mpe batiaki baartiste mpe mosusu. Neti Davina, amonaki yango mpe eza nango nini o eza nango makambo eza clair te, mwana bato alongwe na ye. Sikoyo bino boye akimi, est ce que bel batangela biso vraiment na un mois bango baza na combien de film na un mois? Nde Belvi akotaka bafilm chaque semaine, osanti ke na un mois bakokonta ata 14 film. Bango na un mois bango bazalaka na combien de film to film nini na malongo bango basalaka etapaka? Biso tozalaki na Kini makambo ti tomoni Kini makambo nde epesa barésultat, tolongo wana boye, toye na nini oyo, toye na Le Monde, toye na fille mère, toye na Ma Belle Mère, tomoni film ndenge epesi makambo. Bango talaka déjà comment réalité oyo toza nango, l'argent sale oyo toza nango lelo, tala ndenge, tala ndenge. Talaka naza te na kati na bato baobenga. Tala ndenge film ezocartonne. Siko bango nayebi te bango baoluka nini, po Belva akomaka film, akoma film ezobeta, epesa bato kaka Mami Lela vanda otala. Mais pourquoi mwa mwasi baoreconnaître la valeur na ye te? Mami Lela aza moto akala, aza icône mwasi, mais ntango avandi azoreconnaître bavaleur ya Bellevie. Siko pourquoi Pourquoi pas biso moko communauté congolaise to reconnaître valeur na ye te? Batika Belva va na ye kimia. Yo Miss Lolo, yo ofungola monoko solo monoko ngai oloba nini ke Belva akimi? Belve aba mpe ke nini wana eza ki impolitesse. Comment bato basali donc comme bino bosali contre? Donc ye tellement aza mwana mbwa, Belve aza mutu te, aza na famille te, donc moto akolobela eza te. Fale bosaleka mabe ye avanda nini? Non, non, asali be ndenge ake na ye po yo ke lotraite Belvi ke aza impoli. Yo kobenga Belvi impoli, yo Miss Lolo, vraiment yo vraiment ti ovandi epai bino na suka mboka mpo koma ata kutu quartier e eza nano ate mpo kobeta tolo. Aza moto ya mbongo adi biso ata na ataka na ma crevette awa, bazolo ndako ata na ma crevette, bakozolo ndako te. Yo kobeta tolo, obenga Bellevue mbwa, garanti olayelaka na yolo wana si mbonga Bellevue, garanti olayelaka na ndako na mwana na moke, obombaka na ya mbonga Bellevue. Ntango olingi ofinga motu, ozala na maximum ya respect. Otali koyebi te motu oyo obengala patrona o adora biro wana ezalaki ya nyonso tu yo meeting ekende ezonga. Lelo oyo eza moto ovanda te mpo ofinga obi bino obi yango. Omoni, bozoprogressaka te, bobanda ozalaka place moko. Baninga bakokende atiri kosomba bilamba, bino bozaka na nsima Brazzaville. Eza mpasi bo bozoprogresse te mpo aleki motema mabe, ignorance eza mpa na bino makasi. Moto asala yo, obeta maboko, obeta maboko, oadora yo, okumisa ye, mais lelo oza koignore ye, oprogresse ta. Yaya na baza bato mo boye nde eza bongo, eza mpasi. Nge eloko namonaka mabe eza nanu numéro 1, autorité morale na bango. Comment yo kopermettre nde toza boye? Dada, nakosa eloko moko boye ya mabe, osanti ke paf boye. Donc ntango omoni kapela Bellevue moko, comprendre bango émission nasalaki beva sepeli yango te, yango amona bengi. Mais bango eza na patrona, bapesa bango kombo ba ange adorable. Ba Bellevue, ba ange adorable bazalaka te. Donc okozwa kiti te, ovanda ofinga motu. Nga ata ntina avandi boye, nakodeplace langage te pa Sila. Ozomona, au grand jamais nakosala na traité Sila yo boye na boye, nabenga yo, yo Sila, yo bisalu, yo ya kofa, nakosala ngo te. Mais bango omona bavandi na kiti, yo bela, yo bela, yo. Donc ozomona ozopesa ata te, otalaka motu oyo peut-être nazanga lipapa kolata. Yaya, biso tomonaka dada biloko ovanda maboye ko biloko babengi kuna na bureau, tokenga na Grâce, tokeza biloko kolia na ndako na ye. Atindi ma Grâce ya Grâce oyo apede bato. Ntango babi bongo, bato bacomprendre Grâce. Grâce, combien de fois, combien de fois Grâce akenda na bureau, ake azwi biloko, aye nango mpo bango balia na ndako na bango. Alula vitrine ya bato ya ndako yala patron, amona vitrine te ngaka nini boye, batangeli mbongo 1500 $, bapesi, asombaka vitrine. Kasi nde moto abongo kozala na maximum ya respect mpa na ye te. Batangela biso eloko nini oyo nakotia to bandaka banda na Prince Lwamba kita ti na nini na nga mo mwana suka motu nini ata alia bombo ya Sila wana. Voilà, merci beaucoup. Nous continuons vraiment, ça fait trop mal. Hein? Mais, moto ya moto aza na éducation na ye, aza na façon na ye osala makambo, aza na biso nyonso tokomaka baessence, biso nyonso, oui, parce que trop c'est trop. Omoni, respect eza réciproque. Olinga kokota na moto aza zoba, tika ye aconsome zoba na ye. Yo so oza na mayele, garde mayele no. Kolinga te obebisa dignité na yo, personnalité no to mayele no, olongola yango mpona bato moko baocomprendre makambo te. Yo obebisa makambo no, nono, tika bango bacontinue na koto. Ekóma na ntango bakóma na mposa basuka baya propre, baya. C'est ça aussi. Tomona ye sortie médiatique ya mama Top, amibengi Nieme de baanalyse ekomi ekeye ezongi. Nayebi te so olandaki émission wana. Tomoni Mida afandeli émission. Atalaki yango, namoni yango. Afandeli émission pour inciter mama Top par rapport à émission na ye, azosala analyse, azokata. Et puis namonaki émission oyo basalaki na Ivan o azolobela bafani o bafani bakaboli bango, bafani baza mabe boye na boye. Badéborde mwa trop ekeni ano. Soki olandaki émission wana, yo moko na baréaction na bango lobi. Vraiment, premièrement, nde eloko na oloba na Mida nano. Mama Top aza international. Mama Top aza locale te, Mama Top aza international. Ti amibenga aza meme ya ba Gaulois, seka opese pa Ferre Gola. Seka aza na ba valeur moko boye pa Ferre Gola, yango aye ko confirmer que naza midon, naza ya kuku te mais naza ya ya ba Gaulois en plein air ya bato boye. Yo Mida makambo ya Top asala na monde yo kosala. Yo otika kosala yango te Mida. Otika kosala yango ata moko. Yango omoni Nzambe ko azalaka injuste te, Nzambe aza juste. Atalaka biso na pesi mida makolo mibale lolendo moko mwa mwasi alingi azala nango yango tika Nzambe akataka ta lokolo wana omoni oyo etikali wana okomprendre te kaka na kiti elembi mpe lisusu mida Nzambe vraiment ayebaka Nzambe na makambo na so na oloba no Nzambe ayebaka Nzambe ma ayebaka ko atala bi te moto oso napesi ye omoni nga ntina avandi boye nazali moso navandi na tete bafi ya bassin navandi nga nzambe nga so nazalaki na bassin lolendo mona ko sikoyo nzambe mpe atali apesi nga bassin nazuka atolo apienga ya eloko sikoyo epesaka nga donc oyo esalaka nga ma fier soki navandi natali tolo na nga ata yo moto wa monene lokola nzoko donc nga kuna monako eloka baminda sikoyo donc nzambe ma avanda ata biso napesi mwa mwasi oyo nde makolo bato bakomela mai te yango tika nasala ebonsono moza ebonsono kaka oza koluka makambo mida yo vraiment na eza bona qualité bana mama top totya nanu tolonga nano dada ozwa raison ke dada te dada dada tolonga dama mwana mama top akoma mwana bacomédien tolongola ye sikoyo na bana mama top batikali yo mida oleki nani obi koza na moto oleki te oza oza na poto yo mpenza okofinga motu yo Mida ofandi mpe oza oza na poto oza kaka na foto ochangeaka te ka photo profil moko otia ya jaquette wana mida telema nde baninga batelemaka telemi na tour Eiffel akangi photo oza no na devant ya tour Eiffel mida okendaka yango te bino poto na bino eza kaka na ndako tapote boye na boye me botelemaka ata na batour Eiffel wana nde otelemaka otelemi olati ketch mida telema na olata ketch koke kuna ketch te mpo ketch kutu moto ata moto aza makolo te so akoti ye ketch akotelema nini yango mida lata talon to ndima yo omonaka yo oza motu moko boye tokofingo totalaka bandeko na biso bainfirme torespecte bango mais tellement yo tellement yo mida yo opusaka bato kaka bafinga oyo yango wana yo ntango yo ovanda mo ovanda ofinga matop wana matop avanda na ma campagne mosusu yo na Kinshasa oza na mombele aza aza batali na ozone apart ozone aza mpe na famille mosusu na mombele kote ya, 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 ya bandeko na biso nani oyo nani grand frère na biso akufa oyo nani nani oyo asaper niarcos aza bakote moko na bakati kuna babe na biso famille eza wana petit wana bauta osente aza na balamba lotoko epa na bango okofonctionne mpo abe na mombele te tia kolukela mama top tata afutela mama campagne yaya ye moko aza pa po eza bareseau babengani ye moyiba telefone ayiba telefone oui po eza bareseau oluka telefone telefone babenga boye personne ayi mpe kokanga te ebele na nzoto na ye nasali te problème nini na mida Pardon, bashite, bashite. Tadi, hein, na vie, yo vie au zone. Voisin wa Tadi, Tadi. Nani kama na nga pile na nga wana yo na bongo nde yo ozosalela Ici, ici, mais la charge. bapile na nga nyonso nde donc papa tika biso tofanda olia koko na ange oyo eza yolongo na kita mata yo monango eza koko papa kende kofuta kuna olieki non bapile na nga nde yango ozosalela yango non mais nga nazotuna bokata mpe awa Bapile c'est-à-dire. nani Action. Ozomona aza na kati kuna epai na bango kuna balambaka soki ntiamba soki lotoko, ozwi nyonso oti kobongisa epai na bino te. Okoya na te kofinga Belvi makolo poussière. Belvi makolo poussière oyo alataka talon. Mida yo makolo etonda oyo makolo ya mindele, lata talon tomono. Ntango ya liboso ya Tour Eiffel wana oza nao na devant. Mida, talon oyo olata te na bino mobimba, oti kolata talon te. Mida, mofingaka bato, chose grave. Oke so likolo pa mama to bato aza international, aza camarade no te. Makambo ata pasali Mida fino mobimba okufa, otiko ata mama aboti yo. Mida, otika osala ngo te. Makambo ata po asali na vie yo, Mida, otika osala ngo te. Oliaka na mbongo ekobo, donc faut fingaka Bellevue mpo ozwa succès. Faut fingaka motu, faut yeba na Mida, faut fingaka matok. Baprogresaka te, donc vie na bango ebanda ozalaka place moko. Ntango yo ozobanga bamama baninga te, tala mwana mama to ti afandi awa. Sikoyo yo ozofinga moto, ofingi mwana moto ya boye, oza na classe moko na mwana ye te, wana niveau moko te na bana na ye. Sikoyo yo banofinga matop, omoni bino bono oza toujours na na bamalédiction. Bamama mosusu mpe baobenga. Bainsensé basali clip. Yaya, eza ndenge na Insensé. ngai nde naza boye. Mama wana, mokolo wana, bango nyonso tu wana bazalaka ndenge moko. Otango yo mama mokolo boza koappuyer bana mike bafinga baninga, est ce que oyebi te mama? Oyebi te jour biso Yesu azozonga kala te. Yaya. Bakuta bino kaka na live ya Ah, kofinga. ya kofinga. Yesu aye bino na live ya Ofinga. kofinga, biso tomati. Likolo nango ozofinga mpe moto ya génération na yo te. Soki afinga ata yo, se comprend, oui. Afinga nanga na camarade ne ofinga. Non, non te, non, non, tokoloba ke boza Nayebi toyebi ke bagénération. Non. Namona te, nayebi. Na sens nini alobeli? Na sens ke ya bagénération. Génération na ye te, mama. Bon, sikoyo alongoli na génération kuta mbila mati bongo na génération mama tokosambila kende mabe. Bon, et ça fait mal. Elakisa nga mpa na elakisa nango éducation ya motu. Motu nyonso aza na ye na makambo. Bango bafingaka biso mpe toyebi na biso mpe tokofinga, mais par rapport à éducation ya respect d'abord ya Ya yo moko na ya baparent na nga, ya barelation na nga na nango partout dans le monde. Donc je peux jamais venir ici à la télé na bando finga. Bango ba Moi, ça me fait internet. trop mal. Bianca, nga vraiment, franchement, esalaka nga mpasi koyoka ata nde baoloba na ye ke alata talon asa boye. Nga esalaka nga mpasi parce que tomona bato mosusu babotama bato nde na boye, okobima mpe depe yo mpe lobi osala accident, okatani. Ça fait trop mal. On a des relations, toza na bato mosusu na vie barespectaka biso. Bato mosusu mpe bafirme mosusu base concentre na vie na bango, basala mpe makambo ya minene ya komonana mpe oyo. Tozwa nano exemple ya nkolo Isipa. Papa biso. Papa na paix à son âme. Asalaka makambo, azalaka infirme. Ase concentre na makambo ya classe na ye, asali makambo kutu atangi université na etangisi mpe bato baza ya kotele. Pourquoi pas faire de bonnes choses au lieu de passer à la télé, inciter une maman que yo oyebi vie te? Imagine aolobaki mama top mobali na boya ye. Yo yebi ane papa biso akufaka? Yo yebi ane papa biso akufaka? Yo yebi age papa biso akufa? Tikanga bientôt 20 ans na mabele, mais olobaki mobali aboya ye mpona mibali ya théâtre. Oyebi vie ya bato te. Vous êtes là koloba. Mpona koloba kaka buzoba. Piata piata. Moi, je n'ai pas le temps ya kofinga qui que ce soit. Boconsommer bêtise na bino, potopoto na bino, boconsommer. Arrivé un certain temps, boza na posa osokola, bolonga na potopoto na bino nde siko bocomprendre ke Te, bango bakolongwa te, eza nature na bango. Bautala bango, bango bakotikala te. Tala bato babangi nanu te, babandi papa oyo président Elombe, moto afula mama na bango lelo sila misalu. Président Elombe bafingi papa Masumu, bafingi bango. Eza génération bango nde baza bongo, donc bakotikala kochange te. Ndenge ezali mo ovai na tv mo okalite so na bilikango pamba miseke eza mabe. Natika bango na monoko na bango, baza na réserve te. Nyonso teke ya mwana mwasi ayola mokolo abengi Bellevue mbwa, est ce que apesaki yango? Mwana mwasi ayola abomaka bana mike. Mama mokolo bongo abombaka bana mike na ndako na ye. Lelo oza na bana 25 ans to omona su 25 ans te, okiti na ba 19 ans, abombaka bana bato ya mike. Tala, il faut kobombaka bana. Mwana moko moke azokola kitoko lokola ezobo. Mwa nga mpe ntango navandi natali kanga te, yaka na ndako, leka na bureau neti bango. Yo mama mokolo ozobebisa bana bato ya mike, movanda te, bofinga Bellevue imbécile. Makambo bino kosala, Bellevue kosala te. Ah, au grand jamais. nzambe. Ah, Otala théâtre te ozo comprendre, bozwi éducation, bozwi parole, bozwi nyonso na kati. Vraiment. Ozo comprendre te. Ah, siko bino moto abongo ma bovanda ma na TV mpona kofingaka bango. Moto ndenge eza bongo alia na première dame ya mboka oyo mida vino mobimba ti okufa, ti okufa, ata bonjour ya mama Olive otika ozwa moto me top wana avandaka na mama Olive. Donc valeur ya moto abongo ma yo kobanga ye te. Par rapport à ndenge internet yango ekomokende, tokomokite na biso, tokomokende suka. Lelo émission ekomaka so omoni émission eza kaka domicile, bokolongwa nango na YouTube, baye nango na TikTok. Yaki domicile na communauté na bato oyo ya mayele oyo batala biso, bacomprenaka makambo nini okoloba na bango mpona bato bafandaka kaka wana mpona kofinga. Et puis bango ole base désabonner to balobela bango, bango mpe bakotala na même bêtise na to ezala bacompte à rendre. Moto mo azala na compte à rendre na dada, azeli opportunité ya émission mo boye, ale abi nazwi place, nalukaka ye, ye mpe ale ake komamuka kuna. Ngai kutu na bofinga, moi je mange. D'ailleurs, moi avec le foufou, c'est une histoire d'amour, je le dis toujours na batélé réalité na ngai. Moi avec le foufou, c'est une histoire d'amour. Jamais je peux dormir sans manger le foufou. J'aime le foufou. Donc naa na eloko moko te, ata kutu déception, bolingo, nalielaka ngo fufu. Makasi. Nalia mpona Lela konda posoki okondi bango baseka yo. Yango na oboya te osala régime mpo baloba ta mosusu bainsulte na bango motu. Econdition te ya vimba kaka. Donc vimba na yo kaka. Nde eloko na oloba na bango, balemba te, bacontinue biso vraiment toencourage bino, tobaki bino bafleur, bokende liboso, bocontinue na baréussite na bino. Mais y aura un jour na bino mpe kaka na babêtise. Eza na un jour moko avanda maboya, avanda regretter: ah, nakoti na monde si je savais déjà, trop tard. Donc bana mike na bango nyonso na baza te, bango tu baa mikolo po baosala, bayebi yango. Donc Voilà, merci beaucoup. Tokomi na suka. Na ngai na intervenir lelo mo nayoka mida oloba baavocat soki bakangisa nga Interpol, bebi atindela nga Interpol ekangisa nga na baavocat na bango wana bazoba. Donc il parlait, elle parlait directement na président Elombe. Ça fait trop mal. Donc toyoka bato ya bongo, papa Elombe. Elombe. Donc nayebi kutu so tokoloba aza ndenge nini, apesi ebele, abimisi ebele, Ebele. asali ebele, Ah. asali fierté ya mboka oyo, mais kofinga papa abongo, vraiment ça fait trop mal. Merci. Omoni poto, poto nde moto ekomisa bango boye, po yebi Eh, mpona poto kina te, omeka mama. te. Poto te, totika kokosela poto. Moto aza na éducation te, anika na éducation te. Badaju bagims bayakuna soki tomona bango bafinga bana bango Ah. po bana éducation ya bien. Merci beaucoup, tokomi na suka ya émission na biso. Quelques salutations na bango. Vraiment, bamutu ebele na Dongolesa, donc Lesa, Lesa, Iran Kaluta, Nadi Kaluta, Marisa Lampo, propre titre na Costa, Jean-Paul Shakira, meilleur couple, Jean-Paul Kabonga, motema bato ya Manansi. Merci beaucoup à Ada José Banza, Babi, meilleure agence yango wana, Rose Mene na kati ya poto. Donc mabote na bino yango wana, vraiment gloire au kem yango yango wana. Voilà, bafamille libota, toke lisusu na Dacosta Télévision, maestro eleka. Allez consommer film na biso, déjà eza wana. Commenter, partager, ça fait plaisir à trop. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup à ma sœur Jocelyne Matt en direct des États-Unis, je te salue vraiment. Merci pour ma appel, pour ma soutien na yo vraiment. Na anglais baloba ni God bless you. Toloba ta wana Nzambe apambola yo, Mungu akubariki. Biso toloba bongo na Swahili. Merci aussi à mon vieux, mes condoléances à mon vieux John Ndabi en direct de Neuchâtel, babi le grand couturier, mayele eza art, kosala makuka, tonga tonga na bando ya bien maputa euti Neuchâtel chez mon vieux John Ndabi. Nalingi bino mingi, se Nzambe azongi te. On se retrouve très prochainement avec un autre numéro de cette émission là. Dieu te salue, je vous salue tout là, tout ça. Bisous. Dada, tozala wana koko kotelema te. Wani. Papa, kata awa, kata awa, kata awa, kata batelefone, kata telefone. Ma ebele. Afingai permis, afingai nga te, tosolaka. Atika otanga mpe na minute. Donc nga mpe makambo Zela bosis basi nazwa nanu. Te asenga nga pardon tosola. Omoni nalingi papa ya manga po Ke zela 6 po Tadi pesa kamera na machine. elelo moko abeti ngai. Est-ce que pile yango yo ochargeaki yango déjà? Ochargeaki? Dadi tiaka na charge comment? Personnellement, na chaîne. Tala Est-ce que vous avez abinga moko personnellement te komona oyo bakanisa Ya benga nga na numéro Ya moto bandundu akosa. na WhatsApp na nga po tozwa temps solola parce que ngai nazo biloko noluka babenga na gauche, babenga na droite, exactement bino boyelaka. Naofilme na telefone, benga na telefone. O telefone. Wawa ete ndeni nasala Eh? Yayo. nasala mamba bayofingaka fere kuna akena matanga. Non, non. Yams vala yani nasala. James ali aye. Yams ade ndeboso olela makasi yo ti. Mais yo obiyaki matanga. Saki matanga so mutaki matanga donc ye mutu akufi. Te tokomona kauka. Ah. Mais nga fela nazwa elema te. Kaizwa. Te pie baosala. Carte eza pa. Pie moko ah Et yango pas la naki fruit. abungisa. La fille no copie te. Okopie. Papa, Ye apesa bango na batourne nango. Akopie mpa na ngai tika. Okopie na machine. Ah papa, bokota carte wana na baordinateur na bino te. Ah, Akopie yango mpa na ngai machine wana nasombaki yango alobi eza na virus te. Yaka nano, yaka nano batourne nango. en tout cas, j'aime pas. Tu nani abaki ezala na nini? C'est-à-dire abaki eza na espace te. Là t'as dit. Espace esili. Ma. Dadi yo moto ofilme espace eza. Mais ba émission wana il faut Tadi, ba carte mémoire en haut batika. Oh. Oh, il y a 64 giga. Ochacha yango bongo. Hein? Ba 15 dollars. Anthony, il me semble moi c'est un cas. Tadi n'est pas ne peut pas jouer avec moi pour les trucs là de nini là. Virus. Machine à batuka nde eza virus ya yo eza. Yango osaka no? Osala yango sikoyo? Naye natya telefone. Yo moto téléphone wapi ah derrière caméra batie. En tout cas, on a un abonné. En tout cas, ils m'ont libonné, c'est né. Wana na 3000 et quelques abonnés. Chaîne nde na video te. Ah, tadi, ni mundu ba wiki na chaîne na nga na nga na nga olongwa no ba vidéo. Posa na obongo, olongwa no ba vidéo. Nga na longo. Oyebi ke nani azalaki azangaki quelque heure mpona ya nini ya visionnage. Nani Dacosta akotisi film nani ape eke pas mal eh. Kasi yo moto oyo bazobanga te, bazolakela ye mabe. Te na bangai te na bitala ndenge babakuki baye na chaîne ya Dacosta biso babakuki tolakeli yo mabe. Bazalaka mokie, baza ba faux compte ebele et aussi mabe ezwaka place ntango ke malamu na C'est ça. Place kokanga. Mais telefone no mpe ezaka eza na ngeti. Mais en tout cas, mondili bayokela bafingo lisusu lelo na makambo olobi oyo naotiela yo video oyo. Oh prison, eh oh. Biso nyonso na quatrième midi. Nana kosala émission. Eh, kaka. Mpo bakanga biso eza mpasi. Pasi. Mundiru ba- eh, Po ti tosisa totika kofinga te. Mundiru ba- émission na ngai ekota te. Oyoki semaine na na Monte. na ata eloko moko ekota te. Bo se rendre même pas compte ya sacrifice ya 33 nasalaka. Ah, jour émission kozala te. Ekota te ata moko te. Eh. Ekota mungu wangu, ekota te. Otourne nane? Oyo na tourna na Tadi. Tadi, nakotisa te te. Oyo nga moto na bazogere. Azotuna. Batalelaka yo bayokisa masoni te. Eh, ya nalongi yango nasali enregistrement ya Johnny. Yani cap ya video. Oh, esalaka te nga nde nabandaki ko se déranger. Se ozalaki na telefone na bien te. Avec assurance natoyemba Yesu azali lisungi. Nani masa pesanga mugomboro na gimbiro. Ya nakokata sak no mopanzi moko te. Namoni yango esenga nzambe. Mama, loko tourna na telefone somba eloko oyo po ti bazofinga nga boye mpona bilamba yanga nde yango oyo. Bomba bamisusu mamota makolo. Face na motu oyo aza na bakamera misato, aza na bamashine mibale. Ah, na bien naza gilette sak moto etengisa yango. Ah, rien. Tala, zwa eloko, tala na chasse ngo eza ayi kofandisa yango. Tadi, eh non, tadi. Non, on va présenter. Adeba, tianga na bomona baye. Tianga na baye na pona ça va ezala te. Ndenge yo moko mbala moko. Akomi jika. Olanda tadi aza impoli mwana. Tala telefone ane, yango na ndo ozwa eloko eza na nsima tadi. Chasse moko eza na. Bana nsima kiti yo sikoyo tani ndoka boye. Soutenir kaka makolo. Okomi ordinateur.